This power comes. You don't look at Mugisha. You look at Jesus. Ma prison yose ya kindoke. Bisika magunde itwaro na yo. Ezo ningana. Ezo ningana. In the name of Jesus. Yes. The mighty name of Jesus. Yes. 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 En exclusivité, tapez www.casarema.fr. Voyez, pesa kameni ya bien. Pesa meni kolega wana. Nasakola te. Sakola. Naloba te. Loba. Tombola loboko loba ezamu kolonangai. Ezamu kolonangai. Tange la biso. Verset 1. Acte chapitre. Acte des apôtres chapitre 1. Message nanga, you shall receive power. Vous recevrez une puissance. Ça chika taka lelo matibazo. Oza prekola tanguya. Oza prekola tanguya lelo. Oza prekola ta richesse ya lola. Oza prekola ta richesse ya lola. Amen. OK. Tangi la biso a partir ya verset 1. Totangi na kombo na Yesu. Ndeko Teofile. Na mukanda na ngai ya liboso na komela ki Nakomela ki makambo nyoso Yesu alakisaki pe ateyaki uta ebandeli. Ti mukolo nzambe abutisaki ye na likolo, lisolo ya kokende na likolo, apesaki mitindo na batoma na ye oyo ye aponaki na ngoya ya Molimo Santo. Na sima ya liwa na ye abimelaki bango mbala mingi mpo na kolakisa polele te azali na bomoi. Mikolo tuku mine mubimba azalaki komila kisapeko yebisa bango ndenge nzambe abandaki kotia bakonzi na ye. Mukolo moko azalaki kolia esika moko na bango atindi bolimbisa atindi bango boye bolungwa na Yerusaleme te kasi bozela bozela likambo oyo tata alakaki ndenge na kolobela bino pamba te Yohane mubatisi molongwa na Yerusalemu te ti bozela ti tangu bolongwa na Yerusalemu te bozela likambo oyo tata alakaki likambo oyo tata alakaki Loba, loba ngo, zongela ngo maloba wana, zongela maloba ya. Azongeli, bolongwa na Yerusalemu ate. Loba tolongwa na Yerusalemu ate. Tolongwa na Yerusalemu ate. Aha, tinin. Ti. Tinin. Kasi tozela likabo, oyo tata alakaki. Tozela likabo. Tozela nini? Likabo. Loba nanga, tozela nini? Likabo. Oyo nani asalini? Tata alakaki. Aha. Ndenge na lobela kibino. Ndenge na lobela kibino. Continue. Pamba te. Yohane mubatisi abatisaki bato na mai. Kasi na sima ya mwa mikolo. Nzambe akobatisa bino na Molimo Mosantu. Bongo batoma oyo basanganaki batuni Yesu. Batuni Yesu. Nkolo. Ezali na mikolo oyo nde okojongisa bokonzi na Israel. Yesu ajongiseli bango. Pona tango to mokolo etali bino te. Tata atie yango ndenge ye moko alingaki. Kasi Molimo Mosantu. Kasi. Tika kasi wane eza na vina yo. Amen. Wana ne biloko na linga kaseza la na vina yo. Azana mbongo te kasi. Azana maladi kasi. Obosa ni message ya lobi kasi. Azana maladi kasi. Azana manyongo kasi. Eliko loba nyoso oya mabeba lobi ba kase yango. Amen. Mzaba mapambola yo lobi amen. Amen.
Yes. Eliki koloba tofongoli chapitre ya sika. Ya sika. Tofongoli makambo ya sika. Ya sika. Mama bosa na makambo ya kala. Hey. Eza na nguya moke ko ya likolo na hiyo. Oh. Ekangi chapitre ya kindumba. Ya kindumba. Efongoli vi ya liba. Ya liba la. Ah. Oh. Yes. Aha. Kasi mulimu mosanto ako tiela bino. Mulimu mosanto ako Ako kitela bino. Banan. Biso. Bisno lobangai. Ngai. Ngai. Loba makasi ngai. Ngai. That is what makes a difference. Wanande yango esala ka difference. Tell your neighbor. Yebisa vazena yo. That's what makes a difference. Wanande esala ka difference. Yebisa bongo. Wanande esala ka difference. Oh, nalingi nazo libala. Tangu molimo mosantu akoya kitila yo. Yes. Oh, nalingina zwa msalabi. Yes. Tangu molimo mosantu akokitela yo. When the Holy Spirit comes upon you, tangu molimo mosantu akokitela yo. You don't beg. Yo okolsenga te. Things follow you. Biloko bana kolanda yo. Amen. Amen. Zamukelo ba bene ya bien. Amen. Aha. Kita mama. Bongo boko jangu ya pobo kende kosakola sango na ngai. Na Yerusalem. Oko ki jamais ko sakola sanguya. Nazumona ba sakole bele bazokenda ko sakola sanguya. Nguye jate. Bazotele mana ma parole o ye zangi nguya. Maloba. Nasima balobi. Nzamba pambola bino. Oh. Nzamba sala nini? Esuki ka bongo. Otei biso après olobi nzamba sala nini? Apambola bino. Yes, so yebisa kile douce mosela. Timo ko lata nguya ya molimo mosanto. Yes. Bibe bengi yango likabo. Likabo. Oyo papa so pesa biso. Amen. Eliki ko loba richesse lo le pesa biso za nguya ya molimo. Yes. Mosanto. Yebite na lo bia mede. Naloba naloba te. Loba. Yoka. Pierre landi Yesu. Après 3 ans. Atele mi si Yesu alobi Yesu zela muke. Zela nano. Po bango bakandeksi Yesu azalaki mutu ya parti politique. Basola ndaye lokola Kisekedi lokola Kabila. Leader politique. Bayebika kozala mokonzi na kati ya Israeli. Ndombo ni babazo kotuna ye olwa Yesu okozongisa bokonzi ya Israeli mokoloni. Bango bayebaki Yesu ela kobima mokonzi Pierre premier ministre. Oui. Jida ministre ya finance. Ministre ya finance. Bango bazolo bazotala makambo mokili. Oui. Me Yesu atali bango lobi makambo royaume na ngeza ya mokili. Ya mokili te. Eza ya lola. Atali bango ye alobi e fona kende fona kufa. Ah. Nubo na kipiera azu ya lobi Yesu tika koloba makambo ya liwa eroyo. Oh, biso tozoze la bokonzi. Yeah. Yosu ebe sabiso makambo ya liwa. Uza dengeni. Yesu atali ya alobi zonga simananga stiable. Po oye zala ki koloba na katina ye. Eza molimu ya nzabete. Oui. Eza molimu ya diable. Ya diable. Alobi zonga simananga. Yes. Oye bi makambo ya nzabete. Ah. Bango bazo zela mokonzi physiquement. Bokonzi. Me Yesu azolo ba église. Amen. Amen. Sko Pierre atali Yesu alobi Yesu zela moke. Zela. Nenge tuzo tambola boina mampiaka. Oko yako kufo tiki biso ni mbongo te. Na mpiako yo kaka. Ah Yesu zela. Attention. Na landio na zala ki na business nanga. Yesu alobi oui. Oui, na zalo ko kangambishi. Oui. Yesu alobi oui. Siko nenge na zola nda yo boy. Osti si koloba o kufa. Siko ngana ozwa nini? Na lek satana nga pamba na kati eglise. Elo kote. Nazo elo kote. Na tiki kindumba Yesu na landio nazo elo kote. Na tiki basanga Yesu na landio nazo elo kote. Yesu atali alobi otu ni malamu. Oui. Meloko na koyebisa yo. Okozwa 100% awanase. Pe 100% na lola. Na sima ya molimo mosantu koya likolo na la bito. Pita zo mituna. Hey. Na zo tuna mbongo ya zo ibisa na molimo. Yesu s'il te plaît. Na lo ba makamba mapango. Molimo te. Metuka. Na lobi na kozwa nini na na mwasi na bana. Oui. Yesu lo boko comprendre te. Mais mon colombo limo ya nzamba ko yali kolona yo okoyemo makambo na soloba. Ah yo kamena bango eh. Ah na zo solona na nani awa zo comprendre makambo na soloba. Yoka. Basui Yesu. Babetie, babomie, batiene kulusu. Kao akufi. Bayeko kontrole finance. Bayeko kontrole konti eglise ni $100 za kunate.
Mais mon limo ya zambe soki aye li kolona yo fongole mutema kiti li kolo ya vina yo. Okotele moluki AVC ezali sus. Eske nazana batoba ni maganzambe awa. Eske nazana batoba ni maganzambe awa. Na sakola te. Na lobanda lobate. Tika na loba mukava na sakola. Sakola. Yoka Pierre atangate. Ni anglais ayebi angote. Ayema ni français ayebi angote. Ayebite. Ni papa ya mbonga zana hete. Ah. Mais secret ya Pierre a tellement sima ya Yesu. Est-ce que ça tamboli ya tamboli? Yesu qui Yesu a tellement pied pas tellement. Est-ce que ça matingomba ya pas matingomba? Matingomba. Aya bikutu ko sambela te. Erie sa zo sambela ya za kolala. Yesu azo la musalo bi Pierre sambela. Sambela. Kala masola zo beta. Molimo elingi menzote zo beta. Zote za fait. Na période ya Yesu Pierre azo ko ka via prière. Ah, yebi sa avant de pebe na yata na sana makasi ya prière. Memo kolonzamba kokiti samolimu na yedi kolo ya vinanga na kubana kutoka priye loko la grrrr loko la grrrr elektrojet Yon zamba salile yo ni nene ministeri ya Yesu ayiko kufa ni lupango ati papa soko tangi na Biblia Yesu atika lupango wapi atika te atika ndaku wapi eria leazana eloko eh. Azalaki nango okokiko mona ngona miso po
comme vision na ye ezala ki yakotukuzwa lopango ya mokilite ezala ki yakozwa ndaku ya mokilite ya mokilite bibie lobi azwa ndaku te po mukisha azwa ndaku amen a azwa lopango te pe yo zwa lopango azwa lopango atonga ndaku te po yo tonga anatonga ndaku na sakola na sakola sakola aboyi kozwa loko ya mokili po yo zwa eloko ya mokili ya mokili pierre soki na zwa ndaku te po na yo na ye yo azwa mona mikoleko ye sema batu wakoteka mapango baye kotika na makolo na makolo na yo na makolo na kai sema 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 tombo na maboko esa na eloke zo uta na lona eloko lona kombo na mweza molimo ya nzambe molimo na nzambe eloko wane forsa kabakonsi forsa kabakonsi bateka baya kotia na makolo na yo sema Bete la Yesu maboko na milolo E bandi yawa Naloba naloba te Loba Na santini mabele ya kine komi koninga Yoko ningisa mabele ya kine Na yeyo Soke loko oe ya lole yoli kolona yo Kolona mai Yes What makes a man special? Oye komi shaka moto special. Power. Ezali nguya. Amen. Ezali tweza te. Money. Mongo. Looks for power. Eluka ka nguya. Where there is no power. Esika nguya zate. You cannot succeed. Okoko za shiksete. Under human standards. Na se. Under human standards. Na kotelema na sima ya moto. Under humanly speaking, Bumutu. Ah, na Bumutu. Peter azaki na makasa. Azaki na loko te. Peter didn't have power. Azaki na nguya te. He never went to school. Ah, kena kina glis te. He was a fisherman. Azaki peshe. He was a fisherman, common fisherman. Abenga azaki un pêcheur comme un. Common fisherman. Un pêcheur comme tout le monde. But listen to me. Me yokangai. It is written in my Bible. Eh, koma mina Bible nangai. That on the day of Pentecost. Etembo kolo ya Pentecost. As they were waiting. Natango bazalaki kozela. As they were fasting. Natango bazalaki jeûner. As they were praying. Bazalaki kobondela. Not for marriage. Nalibala te. Not for marriage. Bazalaki sema libala te. Not for lupango. Bazalaki kobondela pano lupango te. Not for voyage. Bazalaki kobondela pano mabembo te. Not to go to Italy. Bazalaki kobondela pano kena na tajini te. Certain things you pray for. Eh, oyabi biloko yo senga kupona yango. They are madness. Ezalika biloko ya pamba ya liboma. They are stupid. Is that stupid? You don't ask for what belongs to you. Yo, osenga ka oyeze ezaya yote. You don't ask for what belongs to you. Osenga ka oyeza yote. You don't. Osenga ka te. You don't ask. Osenga ka te oyeza. Marriage is your right. Ibale za droit na yo. A car is your right. Motuka za droit na yo. A house is your right. Dako pe za droit na yo. Children, bana is your right. Baza droit na yo. Voyage, voyage pay is a right. Is that true na yo? A good job, mosala malam is your right. Is that true na yo? But you know, man, Jesus says, yes, all about it. Seek ye first the kingdom of heaven. Balo kanano liboso ba kondina lola. And all these things, baby, loko yonyoso shall follow you. Eko landa bino na sima. Shall follow you. Eko landa bino na sima. Shall follow you. Eko landa bino na sima. When you put on the power, soki otiangu ya. Of the Holy Spirit. When power comes upon you, money must follow you. When power comes upon you, marriage must follow you. When power comes upon you, healing must follow. When power comes, deliverance follows. Deliverance follows. Amen. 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 I'm sick and tired. Nazamal malade pe fatigué. To hear people telling others. Oh yoka batumusuko yabisa batumususu. You need to go through 100 days of deliverance. Et c'est d'aller encore na 100 jours de délivrance. Ah. Where is it written? Pour ekomami wapi? Soke za malédiction s'il te plaît, Pierre za lakine ma malédiction. Ya kozanga ya mampiaka. Piaka. Mais Yesu alobi, mais ça école ya délivrance. Oui. Mokola
Molimo ya nzamba kwa yali kolona yu. Yes. Ataba kanga na bukoko na seya ma. Yeso ke aye aye kwa efase. Kwa efase. Aye kwa buka. Kwa buka. Asaka na gana mandoki ya libotante. Eye. Ataba tema singa ya kura. Etali bango. Ya mandoki. Ya mandoki. Balobi mutoyo ata santa akobi makate. Lokuta. Batio na kasho makala ya kindoki. Ya kindoki. Soki molimo ya nzambe. Aye. Aye li kolona yu. Atoza na seya osian. Na seya osian. Atoza na seya ma ya fleve. Na seya fleve kongo. Era koningisa. Era koningisa. Bipelo bi mabele nde koningana. Mabele koningana. Bona nini mabelezo ningana. Bona nini. Ma prison yoso ya kindoki. Hey. Bisika magunde itwaro na yu. Etwaro na nga. Ezo ningana. Ezo ningana. Seba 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 seba. Maya raba sere baba. Ladies and gentlemen, it was not time for Peter to go through 100 jours deliverance. It was time for power. God wants to empower you. Nzambe alingi apesa yo nguya. For action. For the action. Oyebi yokoti awa oyeluka punda ya papa na yo. Kokamwa. Saulo. Saulo. Okoti awa na dosia punda. Ya punda. O prophet mukisho moni nanga na koti awa. Punda papa nange somo na nate. Yes. Na ye pona osakolelanga. Pundeza wa. Na ye babisika pundeza. Lyoka prophet. Prophet alobi malam. Oyo zo luka deshe mona. E mona ne. Meza de loko mususu. Okota ki awo ye bakite. O ye bakite. Punda ya mama na yo ya papa na ye bungaki. E bungaki. Bonza mba benda yo na parlema celeste. Celeste awa. Ala tisayo e loko ya si. Uya. Oya taza ndo kako kiko longo la ngote. A longo la ngote. Papa punde kiko kiko mona na. Hey, hey. Mewa ndo kipeba rekipeleba bugisi ango li susu. Bugisi ango li susu. Me loko yeza e likolona yo. Ye loko yo. Ah. Oh. Come mama punda sema na kati ya vina yo na bomo na gari e come mela yo royo na kati ya vina yo na vina gari e come mela yo mbongo na kati ya vina yo na vina gari mapokeza la likolo poko likolo lo bana zana nzala na sana nzala na teloko ya sala teloko ya sala teloko ya sala na teloko ya sala nguya kasi we receive vina boko yamba power nguya. How many of you are ready to receive? Combien kati na bino baza prayer ko ya banguya? How many of you are ready to receive? Combien kati na bino baza prayer ko ya ba? This power comes. Tamba nguya wane ye. You don't look at mugisha. Oko tala mugisha te. You look at Jesus. Oko tala Yesu. And the beginning and the end. Ne pepe te bana kino suka. The Alpha and the Omega. Ezala ke ezelo ko te. You don't need a house. Oza na bezo ya ndako te. The house is on earth. Ndako eza na mabele. You need power. Ozana bose ya nguya. Ozana bosenga ya nguya lobambe. Listen to me. Yo kelanga. There isn't a single day. There's no day. Ezana mokolote. That I've ever gone to pray. Eh oina bondela. And tell God, give me money. Pena ibisa nzambe pesa nga mbongo. La senga kawana. God don't give money. Nzambe apesa kambongo te. He gives power to get. Apesa kambuya ya kozwa mbongo. When that power comes, soki nguya wana ye, it will attract men. Ezoko benda bato. Who will give you money? Oba ko pesa yo mbongo. Amen na yoza mokena zoka mwa. Tonight you are seated here. Lelo ovadiawa. What has attracted you? Nine bendi yo awa. Is it because nasa kitoko? Yo kanisi kitoko na ngai?
Est-ce que bote na ngane bendi awa? What attracted you? Nine bendi awa. Power. Nguya. Loba nguya. So the way you're seated here. Sekonde ngo vandi wana. Na kolala nzala. Est-ce que na kolala nzala? Mebeta maboko bien za bongo. But you shall kasibino receive kozuwa nguya. I don't know. Naebite another riches. Richesse mususu that heaven can give. Oye lola ekoko pesa moto. If you not tell me. Sokyo yebi ango yebisa ngai. I have never seen. Ngai na mona te. In my Bible. Na Biblia na ngai. Pray for children. Kobonde la pona bana. I don't know that prayer. Naebite prayer wana. But he say melody. You shall receive. Bino bokozwa. Nguya. When you have power, so ki bozana nguya, you are a commander. Nguya wana okomi commandant. Amen. Eza mokelo ba meri abia. Where there are no children, esika bana bazate. You speak. Choko loba bana baye. Got power. Ah, poto zana nguya. Where there is no money, esika mbongo zate. You speak. Yo lobi mbongo. Because you got power. Poto zana nguya. Yoka. Pierre. Eh. Na jaba uti kozwa nguya. Bazi nguya. Nani ba utiliser angote? Ba sale na angote. Ba tondi na molimo sa. Ko ba yen a temple ba kuti. Koko koka moko au koka kotambola te. Ba tia gaye kwana na porte po senga nini mbongo. Mbongo moka katani. Siko moka katani abani ko senga bangoni. Mbongo. Pecha mbongo, pecha mbongo, pecha mbongo. Ah, batalie. Ba lobi wana nan to zuite. Meloko to zuinde to sala ni. Toko pesa hiyo. Eh, hoyo zana ngoya ngone ko pesa. Listen to me. Yo kanga. If you're a preacher, so go the predicator. You can't give what you don't have. Yo koko pesa te loko yo zana ngote. Ladies and gentlemen, de lengo mbalipe mwasi. If you're a child of God, so go the mwana nzamu. You don't have power. Ozana nguya te. Seek for power. Luka nguya. Loba amen. Amen. When you go to pray, so go keko bondela. Fast and pray. Ba ofisiene prier. Don't look for marriage. Ko luka libala te. Seek for power. Luka nguya. Osborne akendaki na end. Eh. Azaka mute oyebeza na batei moko. Hein? Eh. Soki ba memio na monde ba occultiste. Okokate. Pona nini ozana nguyate? Ozaka mutei moko ya maloba ya pamba. Bref, na matea na yeza lagate. Ezalaka. So Osborne azalaki na parole auti école biblique, aza docteur ya Bible. Docteur so, théologie. Soka obeti boivarese nyoso na Bible akoyebise ekomami awa ekomami awa ekomami awa. Eh. Me mavarese tondie menguye zate. Uza lwalo tondi mavarese ya pamba. Corinthians chapter 14 verse 14 mofongola. Corinthians chapter 14 verse 14 Revelation chapter 22 verse 7. Revelation fongola som de Benis. Que Dieu te bénisse. Que Dieu te bénisse. Et ce qui va. Ah. Ma fongole comme verset, ma souki na Dieu te bénisse, Cécile. Who told you that? Nana ebisa ki obo. Paul say. Paul alobaki. I was a man of many verses. Na zalaki moto ma verset. But when I met Jesus. Na tango na kutana na Yesu. I saw another thing. Na mona eloko mususu. And I tell the church. Si wazimu eglise. I don't come to you with my words of wisdom. Na ye epai na bino na maloba ya sagesse ya bomoto te. But I come to you. Me na zoya pa na bino. Under the demonstration. Na se ya demonstration. Of the power of ya God. Ya puissance ya Nzambe. That your faith. Ete kondima na bino. May not be grounded. Etongama. On may have verses. Likolo ya maloba pamba te. But on the power. Makasi likolo ya nguya. Of God. Ya Nzambe. Where you can stand. Esiko kotelema. And say I know. Olobi na yebi. That I know. Anayebi. That I know. Ete na yebi. My Jesus. Yesu nangai. Is alive. Azana bomoy. I may not have many verses. Nazali moto ba verse. But I saw Jesus. Me nazana Yesu. I may not have many verses. Nakoko na ba verse belete. But I have seen. Me na mona. Yesu loba mai. Sin Jesus. Loka Yesu. Ladies and gentlemen. Elenga mwali pe mwasi. Mugisha, I saw Jesus. Ngai mugisha na mona Yesu. I was a preacher. Nazalaki predicateur. Preaching common words. Nakakotea kama loba ya batu nyoso boy. I put up a crusade. Na ye na crusade. Even children could not
get saved. On a mis Kanda, il faut que la personnalité juridique à l'État pour la consala Moussalawana. Yakindoki Nayo. Et Kuna Eza Roboma. Voyez Bani. Le rôle est à Kuna. Il faut l'État et Bayo. Nandoki. Oui. Mais attends, il y a panneau à publicité Ndoki. Nada sorcier. Nana mili mouk mil. Oui. Moyana trité ma cambonabino. Nan loka kabat. Parce qu'on a continué à moquer Zana Bandoki, 138. Oh, il y a la personnalité juridique à rater. Il y a un gouverneur. Il est connu par l'État. Il y a un gouverneur. Yes, il y a un gouverneur. Yes, il y a un gouverneur. Il y a un gouverneur. Il y a un gouverneur. Il y a une force contre force, puissance contre puissance. Oui. La Kisanguya, peut-être la Kisanine Nguya. Oui. Avancé biblique. Eh. Il y a un diable qui a avancé biblique. Rien. Au moins, il y a un faible. Il y a une parole. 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 Oh. On a nguya tendima. La kisanguya. Parole, parole, parole de Dieu, parole. Il y a la parole de Dieu. Au bangi sanan. Ngana kamwe. Potoni ma verse belokani soko bangi sa mukisha na obanga te. Na obanga. Na pe Bible na tanga kango. Melobi toko zwa nguya. Toko lata nguya. Likamwezande na nguya. Beta maboko ya bia. Nguya nde tozo luka. Omona mutu. Aoteba motika masumu efo motika masumu efo motika masumu yo kanisa mutako kotika masumu sangu ya mulimo santo ako kandenge ni ako kate azana mulimo ya impedesite yo imsa tika impedesite imbida ko loba men na kati eglise metika mbutoya azonge na ndako esprit wane bandi kiri kiri azo sai na kola si atote yema verse lokuta et comme maya sali kindumba zongi na église à lobi na salité hale o monaki est ce que monaki est hale yé pas comme côté motika impudicité na ya zanam mais na butu azo sala nini impudicité hypocrite batondi na ma église koka moi po ba zangi nguya nguya bazote ya bo santo bo santo. You think you can achieve righteousness by your own yo okogiko zwa vene boyenge bene yo moko na njenga na you think you can koko zwa yango you think you can please God yourself eske koko ko sepelisa njambe na ndenge na yo kaka. So you know what preachers preach oyebi nini ba predicateur batia ka na makasi na bango ba sepelisa njambe impossible impossible yo atola muki na tongo po sepelisa njambe va to koma na poko a jamais oko kate eko kate po zalaga na lolendo ozalaga orgueye orgueye ulinga kofinga batu kofinga kapato kwa mtu moko impossible na mukimuyi beza na kati na nyoso ya mabeza na kati ya zoto wana siko po sepelisa njambe fo zala ola tanguya ya jambe kuko bana wana na parole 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 batangi sio ma parole ya kindumba me umoni mwasa bimi kindumba mais auti koloka lilo banza elingi koloba nini nanu azungu ya kolonga ngo me mokola kola tangu ya kolonge loko wana yes. Ata moni yango akoyoka solo mabe tuna koti mboka bando kisa 38 papa nazana mavarse na mutu soki na bandiko pale mavarse kaka ka venese papa pa venese vungola varse na tena mutu oyo na ola la butu mo bima kokota saka mavarse soko na fongola wana na ibisikeza wana na ibisikeza menguye zate papa na tei na kokite bandoki wa beta nga ma flash beta ma flash batu bandi ma Yesu mutu ata mokote ayena kampe nanga bangonyo so batu tele mana mada kumusika we batu wazo tuna oya yeko sala nini awa ahebite awa izana batu wao konza ya yeko sala nini awa oh tala nenga zo bina omu nenga na binaka au beta dance po ba pousa na rien hello kote na komi frustré na komi frustré na songi na chambre bisika na bandaki kolala na lobi makamba kote yo komi compliqué ma valise onyoso na za nango na fogoli ba bible ba bali yo ngate siko na sala ni kutu na ofrande zo bi mate siko ma instrema ona kozonga na ngonde ke ni za bai pomute ya vivra kana ofrande oui Nzambe la meme ma extrema kurela ya wana boka oi batobi tema ba pe oh rabajika ya maka ya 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 na beti prière butu mbimba
na lobi Yesu ki na kukufela awa na kufela awa. Me Yesu ye misanga nini zo zanga. Yesu na lingolo bananga. Yesu solola nanga. Vizio. Likolo abetu. Malali bosona mona na bimi na nzoto. Na kibimi. Na talibo yinzoto nange tikali na mbetu. Yesu atelemi likola ndako o yezala ki liboso ya binako o ngana lala ki po porte ya zako fungol na moi na butute abenginga alobika boy yaka yaka na bimina nzoto ndena comprendre a partir ya wana mutazana de parti. Amen. Na fukami bisika Yesu azala ki likola ndako atuninga olingi nini na lobi Yesu otu nanga olingi nini Yesu na zote ya me atana mtu moko azondi mayote na bana baboyi kondi mayo bana meke na lobi pesa ngangu ya ya kubiki sabato oui. El na koloba zalasi mama loba na nganyosu webe ya sali nini azwi loboko ateli kolo nanga alobi esili Yesu na kati ya vizio amati azongi likolo mala moko na shetu kaboyi na zana kati ya nzoto mwana nzambe na zoyo na bandiko sentir zoto nanga ichanger yes. Loko moke kotinga ye tika loko wane kota yo lelo amen mwana nzambe zala na mutema ya kufunga Yesu mwana nzambe zala na nzala moko yes. Tika zala na nzala la kisa nzala omunika na kama gabato bakota ka d'église wanaza na nzala te mwana mtu sala amen yamba mama obota mawapi oyebi makamu na zoyo bisesa la kabakonzi eloko ye ile kola David azalaki mutu alandaga manini mameme akufa za milliardaire akufa za mokonzi eloko nazo ibiso yebi yango penza elozo kota sodi elozo sala priere osenga nzambe bikisanga cancer uyebi ko bikeza droit na yo uyebi nzamba lingo kufa na maladi wana te uyebi ataka nenge to baniko priere boy atana simbi yote okoti awana AVC ofongoli kamute motie ka connection otienzala okoyeke eloko moke uti na lola chap oloki maladi na yo ekei beta maboko yuka isika molimu ya nzamba za okosela batia ya maboko te non okosela mugisha sakolela yote non yuka ko vando fongolo haleluya oh haleluya tienza la zambe na yo kimwano ba mugiza babo zika ai ai oyoke loke uti na lola po o crier nzala okay ofongoli mutema ezo na batu penza kote ozomuna penza azanzete ya kokauka ata usimbi kurekolekate ena batu moko solo kola nzete oyo soki na connecté na nzete oyo awakura na simbi awapta panda santa kureko betangate mais soki loko eza libende o connecté o salika ta ya muke papa ko banza yoti na kuna pona nini ezo facilité courant eleka facile sko zoto nayo e fo mutema nayo ezala ya kofungwa mapona nguya ekota soki mutema na eza ya kokangama okoti ya ozolo bangana patron ngana oti na Belgique na Canada na patron bamusu bazo prier ozota la boyo lokolo ozoli anguba bamusu sokota kana église ele bazoti ya mate ya boyo ozoli ya bombo papa oye ko invuter nan wandoki wa mwana ya nzambe mugisha koma nenga komi eza mulimu ya nzambe nyoso okay. Nazo sala aweza mulimu ya nzambe okay. Yo zela sima kote ananga ko mona ndeko ko mulimu ya nzambe na banza na banza eske soko sue loke eza likolo nanga yo kolana nzala ndenga nazo mona ya ria na bamba yo muteme zako fungwa ma fungola motema kwanza te yako kauka so tozali bende libende omona mukisha simbaka simbaka eza mukisha te omoni mokolo molimu ya santa kokita ako facilite musala amen mukisha kiko vanda kuna tsilisi kama tea abandiko yema molimu ya nzambe kita molimu ya santa bato bandiko banza na kansere bandiko kima ba o baza na panalize bandiko tika bango po musala o yeza ya mukisha te o periodo za na kati eza periodo ya molimu ya nzambe amen ngena haswa libala olatinguya bisika batyanga na bitu mbele funa bimakuna olatinguya po bandoke wana baba una yote
papa ezala bisika nguye ko ya likolo na yo bandoki ya libota batali balobi akomi fire wana akomi mutu na bisote akomi eloko mosusu moye akosimba lesusu zalite toujours passer dans ma délivrance mais ma délivrance n'a pas la gâte pour la niveau latin ou ya et nous sommes dans ma démo n'a que tic à l'évite moutou bousse foya et coupé en haut mon émoi en zam mais au bénin et l'osan lobby et benani de sa évadé na katia moutou moutou bêta 6 mois délivrance et si la gâte et ça normal non mon assoki pas mon iba les mille au lobby ok yo bêta 100 jours la délivrance au bêta 100 jours la délivrance et si imité Dieu comme il nanga na sala nini nzambi. Pona ni mademo nanga ici la gati. Otondi, olati. Soke longwe et fait eloko musa sala nini. Occupé na. Remplacer kuna. Oh. Alléluia. Amen. Oui mais soki na sambi di pona elena koko sambe la ozu musala. Mais eloke ko bate la musala wana ezangu ya molimo mosantu. Eloke ko continue elevation na vie na yo ezangu molimo mosantu bisika ngana zate. Nguya. Batwe bele awo fande awo zo dependre na onction muke ya papa na yo. Soka zate mana moko zi telefone papa. Lo batali lo babango lo po tondite. Mais soki ko tonda molimo ya nzambe, oko benga kamugisha te. Oko yeba nini ya kosala. Pomo la kisi aleki molimo mozambe aza Alobi mokolo akoya likolo na yo akolakisio makambo nyoso Atoza na kati anda kubandoki babemili yo Okolo ba hee naza konekte Lelo mokolo ngangate Nenge naza awa mokoti bisika dangeza Ramu nareke tekeri ambudara Mimimimimimi kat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 a Fire Fire Hey, bandoki batali baloli mutu ya komi dangere pona biso Toka nga mantera na biso Toka nga biloko na biso Totika vina ye libele Po tuzo koka ye li susu Bendana Power Bendana Yo yebi ma malediksyo za laki nikolo ya pier Koka Hey Tala Paulo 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 ya pam Paul Ma malediksyo kombi Kutu mo bobi Eh Aupo ma batu fizikuman Mais délivrance na salemi tikotak akutanika na Yesu paf akoina se mi se salini ekufi akutanika papa mokolo moko babenga Ananias webini ne salemi Ananias atali lobi nzamba zo visiter azoto ni sai mulimu ya nzambe auko tso délivrance no out na boy délivrance te mais ezana manevre moko tozo créer na kati église de rêve eza biblique te
A minister of miracles, as a prophet,
impart spirit of miracles. Speak in tongues. I open your tongues. You begin to speak in tongues on a higher level. There you go. Yango. Fresh from heaven. Fresh from heaven. Doctor, receive the prophetic. Receive the prophetic. From the inner bowels of your spirit. In the name of Jesus. Yes. The mighty name of Jesus. The prophetic is here, people. Come on, raise your hands. Everybody. Let your hands be up. Somebody is about to prophesy. No. Touch. Simba. Receive the gift of the Spirit. And a white, and a white, the same.
développer les capots, il y a interprétation. Interpretation of the gift. Interprétation des capots. Amen. Amen. Interpretation. Interpretation. Un esprit strenuous. A fait pougonner. Ni d'or, ni de sang, ni de rêve. Interpretation. Holy Spirit. Holy Spirit. Hallelujah, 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 hallelujah. I want you to
receive the spirit. It is joy. Look at me. I give it to you. Now, second. Joy. Papa, kataka. Hallelujah!
Tellement visité. You will receive power.
Alléluia. Ok, la tige on a la maman. Amen. Tu la yes. Kenda. Kenda. Nous tous m'ont dit, on va comment on a aux hommes on a yes. Kenda. La tige on a l'homme. Kamata. Kenda. Salam.
monde. Il y a qui m'a des jours. C'est un bon frère à trois fois. Ya bokolongo no ya nzoto ina ya kokende lisusu na mboka ya bapaya ezali deo ONG la santé c'est la richesse a memeli biso club de santé la santé c'est la richesse bazali na machine oyo ezali kolakisa maladi nyoso oyo ezali na nzoto ya moto otie makolo na yo na mai batie nzoto na yo na machine maladi nyoso ezali kobima yango moko na malembe nyoso tala ndenge maladi ezali kopakata mbangu tala mai ekomi noir pe salite elingi koloba maladi nyoso ya nzoto na yo ekei yo pe na mbala moko moto atelemi abikisami pe atamboli pepele spécialiste Tongo Brian azali kobikisa rhumatisme diabète prostate mokongo pasi ba vertige onga miso kilo estomac etungisa yo mbula na mbula tension esila kate batache na nzoto spécialiste Ntongo Brian azali kobikisa pe kosilisa yango bazali pe na service ya radiologie échographie pe ezali o laboratoire complet oyo ekotalisa maladi nyonso ezali ndeko kima kaka mbango na première rue du Landau na avenue Bonacieux numéro 1 na limite industrielle to pe obengi bango na nzela ya singa na lombango mpenza tala kamata bik kamata papier koma numéro zwa noki 09 93 23 93 25 club de santé la santé c'est la richesse mbongwana na kati ya république démocratique du Congo. WWW